nanga koyeba makambo eza na Congo te po na obetanga mutema po passion comment muto kutazana eloko te mazokela mutu musu mawa bino bozana makambo ya kosala ke bo songisa bato tous bazo kimia identité ya kikongolais boninga etika na bino baninga basufri mais bozokosa bozo gérer bango na bibo na bimabe ni contre ni pour même église ba ochabisi na confusion ndenge ni pasteur oui ba comme ici matin na parti puis comme si nzamba sala bato musu favori musu de favori soko sambela kuto ko sana ma maîtrise à vie soko ko sambela ko soko ni nzamba cholo bandakala pour moi matin musu yo bando ya wa 6 yango bongaka te tala muninga sali de mwande mapambole ye ozomyoka souci ce qu'on a prié kande ndenge or te ngaso na motei jamais mon dima ou mais la 20 à 30 bongate m'en fou oh ngana kote ya yo na sebisa yo ngana kote ya ka yo na nzambe na yo limanga et belé baté bango na 2000 ba changer te 2021 ba changer bible comme mi balé message changé tant na temps ça na l'air na ngo ko sanga makamna presete po ya saki ngana sala ko sali kamte ko po baloba kité combien de maman ba bomisi bana banda ko partir ko comparer bana ba voisin mwana ke meka ko muninga kufi nzoka tana yake fanga zela ta nzambe koka suka era zaki ko fana ndako goy or goy te nzambe bike muto asi 2027 era mata kita ko zoate yemo pa meka mona c'est internet la fufu anda yanda mais bien na libanda ko li manda fa bimi so mama ki aso nkaka bana makoko nga bana mama ni ya bonu kuna muni muninga ta bongeja nya tango soko kabwe ngape inda kana se plan mama ki ngape na prêtre akene be da ale mama lo dale linga mwana yondo bomi mwana na yo loba influencer mais bata ko encourager mwana pasteur faut encourager mwana bibake ko luka encouragement ezakandenge omoni faut yeba encouragement ezani le pasteur yeba ngo likamona pesa conseil place okuti faute ko gangela ngote soko linga yoka yo faute kota na kacha faute ne bobima mibale banda ko expliquer na kacha faute akobima no malemba ko yoka éclaircir biso na lobi au moins na que muto asali mbemba bakuti ta bandi ko finga ko chola vent ta ba tuna ka lo barate akondi makufa likama na motema et tout ne déjà qui m'a bien ndimina kende ko ya yaka na likamutuna donc faute eza lokola makokoto a loso oyo bosana ke ziki na nzungu lokoza na souci ya nzungu ko ya teke lokola longoli loso makokoto o zamba moko lutu o bando ko pikola makokoto o sala erreur zo bebisa na lutu po so sa ke nzungu ebeba or soko sana maîtrise ko kota na kata schéma likampoza à l'aise zonde mai sopa tondisa beta ngokara keno tika nzungu likola mo ate likola eloko mo betika ko kipa ngote sa makamususu esala taba o teki na 14 keno tala ngata na ba 16h30 17h comme ça kuto ko saka mai tango boke mwana makoko te mo kuto basimbete mamuka abwa kala so abimeli nini saba simbeke na luta boyaki fo yeba makamna on comprend on a dit ça vraiment pasteur osolo va bien de yango continue na pasteur tena afeso ba branche makambo bele ko gérer ngo mabe donc iboye ba ke mutu tu ayana mukili yana muta parfait par kolo mukili ato moni azoti azosa miracle eza don zamba poneka na mawa mais na verita tambo kande nzamba sengite madoto meka ko ndeko landangu atate ya kitoko asala ba miracle na lobi na yo ba prophétie pe simbaka na lobi e simbaka po eza don nano mona teke chauffeur ko poussa mutu ka mazin poli afinga na ba client eza donné ko poussa mec azo poussa bato zo kindo komisa mina bango basona ka paso finga ba on a vérité fa vanda nyen po ba bas nda moni biloko na lobano yenda o mema bango fa vanda ko to nyen biloko mike kangi mukili boyebi ko bimisa baninga na trute boyeba ka ko mona faute bo juger boyeba ka te ki ava koma na dégâts oyo e bandaki wapi est-ce que c'est to sala ki bwanga koma na place oyo boyeba ka te mona mobala na zo finge muyibi tanga banaki ba démarche ko tambola malamu pa tambola fa nana pia ki ana bando ko kindo tala bando ba inaye o to la ko sima olikamune na motema eza pressé mais bino na maboko o ezate atali ti kope ba masa pema bite masa poto sali ke mango bien lobi te kendo iba tanga kebi ba kangendo bien fixi komba famille tabla tena tefene ba kakani bo bitela muida solo yo akende soki buluo or ayibi po abimi na cause mais na vérité likamune so botali elekina mutu mutu so bopesa ki privilège ya ekuto leki aye de place be bakate ndi oyo na biso mwana masa bo finga tanga libino mwana ndi bo finge ndumba era zala tala makabebela ko loba omena loba na panza famille tena qui n'est pas ité na ozongisa mutu tu botika ka temps lisumu botala kango lokwe le bebi libela te muto za na mukile za nde be rêve
namona bato aboma bato 30 akenda kotubela esimba kota lola tozana bato kwa ba Saul kwa koma Paul mabe asala bato ya bomaka tanga bongola motema te tanga bakutana na lola bakeko yamba bakekutana bakotombokela ki okoti infiltré ou bien boyokana ki wapi ba changer comment yo tikapsa na dégâts tozana bakota makamso foyeba muyiba bazaka na Yesu ne kulusu akenda ni église maloba yesu ka lelo tokota lola bato ya boma tamba kotuna ba église ba passer ba kufa kufa bomona na église ote parce que au prière mo koteli ah nana koti yo donc c'est okota no pe lola grâce ngolu yango na lobi ko sakana kana grâce te puis ko mona ka faute ya muninga te za kilo ko leka yo oloko na lobaka yango wana ba Congo to lingi spectacle na batei ba ko ni makama minene suka soko sakana ko dedio na lifelo ngai ndengai ba faux message kolo mukili kutu mutawo kwanga kacha lite mazongi siango kolo mukili yemta sala mukili masikoli ba ko lima kolo asi ba tuba fanda et puis tamba leba ma petit kala bibo Kongo lo botana kitunga eloko bimi ofero bani boke na ngo bwa ka sala feti mais bien zo sango so na kitunga kolo mukili ba miette akuti muta kufa depuis 4 jours avant asa kuisa alela mais le bati le so ça la campagne boke ne mama mo bokundra bibembe kolo nango akima yo obengi wendere bozana ngo yo kama na loba toke pasteur kende na mama yemo Kongo la pamba di nyoso ya na stade est-ce que kolo mukitango yaka denga tambola tous les bata ba défaut ba bika pa saka na mukini te wa saka tete kutana eta tikala bongo atambola ka saka communiquer ngande nzambe boya bino jamais on appelle ça changement jamais batu misu batambola na batikala ba bola tami ba prière makasi vraiment yo kanga tala nof déchargé yo ok de mabe tala ka lero komi match à 85 minutes je vais te voir première mi-temps mais bon pour 1-0 l'andage de passe tala na biso za l'air moko bar retourner ngoko te ngate ke lipambo les oyela bino nzamba tinda lipambo la prix de gros te lokwa tombola et ça nzamba tande batriko 500 jamais lipambo le ko la mutu c'est le temps yo za la 2022 na 2021 okuna 2024 nde yango soko batelité memi o tier mo pour mona ochité o ba bité ko ba simbikis o batela ki mabe na période na yo et memi on a manka soko gérer bien et memi yo écoute sur la période moko e fungwami yo kanga na fungolo ba périmètre ko chaka vina ma sécurité ko wela ka vina concurrence ite ke yenanga to za batu ngapena faute lande exemple ya batu so moni ya malamu me ko kota na sichama comme na bango te pour piquer crise et personne na lo avance o moninga tokoza no cop moko soto zui na kino bomba ngana ndenge nanga na mona mutatusha ke bele mabimi na fola na mona mutatusha ka muke mais soke na ndako no ndire mutatusha ke bele ko leka bango nyonso kalikila ko bomba mbonga muke sala makama minene ko leka mutatusha ke bele ke wapi eloko ebanité na mona mutakenda libala mutambongo famille ba sepele me yakenda kaka na mona mutakenda libala moko so tali mobalo ndiro timu na mude mutu mwana biso abebi mais kota za na libala lia matembela la na toko metala ndako kikuku tala na tongo mabunde zo bima mais santé oyo ndako akaka zo selongo wapi akuti mobile asir na bolingo vrai batala ke tokote vraiment so batali ka chérie mbete comme et toke comme logo la éponge batie mai nazo bana ba schéma ozo kama pe bana ba melaka tia malonga te metala kilo lokwa saki ya sima mwana kilo uti wapi ozo tala tata moko na mbonga bibamba akendaka mwasa kendaka wenza bambo mse ondire bakola nzete yana mbo mse ninga kola sikate kati ko ya père wana so ba kola bimi kitoko mbonga bimi mabe fo tia kola ga nzete osimba ozo peuple kwa libaya oyibango yo kenda ba wenzo kale pasa kale o tape muta ko sombela o sona kia obeta ngafana sombela muto yo ebiango membo na yo komelo ngambo sapana yo kutana ba kopo voilà ok bien ok bien pasa mboko ko ya mopaya te oza nde yokolo yo bati miso bana mukiba melo kana ti bango ba ko tala baninga te biso tu toa basi ba jouer conseil na pesa yo koza na somo eloko kuti na mukilité po nza menda pesa inspiration to salima suka yo nde base numéro 1 ko mukila pesa za la représenter na mukido vraiment ce qui yo longwe danger côté mais boudinga ta dit ba quoi ici ba ko tonga pote quoi kana 1940 to mona ngo détruit le na 2022 kende pote makamba comme dit différent est-ce que ce que histoire à carotane nangi batongo moni ke ba se rattraper mais oya kufa na guerre wana batu baso bota makamba ngo bazonga bango te faut faire attention vraiment sans comprendre makamba loba bien très chers amis internet pasta amela mai mukie na bandi pa iwapi oboso ami boza kolanda biso
bozo se retrouver bozo zo o yabino comment parti bozo doit partir naé azo bomba. Alors pasteur lelo yo toyokaka nga naza pasteur naza na doya retour à la parole nga naza pasteur naza na doya boye nga naza pasteur naza na doya ya sanctification nga naza na doya ya miracle. Pasteur siko neni roté biso pona babilo wana nyoso to yo don na yo ezalaka nini normalement nga don na nga na yeba ngo te sana bato bayoka nde bayeba vérité na bisani yo ndoko yo ba naza wapi kolo mukila yaka lo baka donner sani ti azonga babi pesa ça azaki évangéliste pasteur apôtre benan bando baneka excellent motei moko aleka nyonso mais so teba message aloba peka mwanda makokisa nyonso yokanga bien message yo komonaka ba faute ya bato so tali bible na mona ngote biso to bimisa ngo ba don e uti wapi jamais comme t'inspirer o mutaika bona li papa molelo kwa saki na nzala nego eza mfutema combien de ba message ebele ya mebene église pandi ba famille sans motif pour contrôler te bokoti ba rankini sa boye ba likola message keba na mateya kolo mukila ya po sangisa kolo mukila mona binemi atika bango po kokisa posa na bango Jésus Christ azaka bébé o ayeko kokisa misa mukili Hérode azalaka na tangu wana mais alabaki ni bozo mona bokima koma kolo mukili she bango bakimisi mwana wa ko sofe mukili mais mutona ba bangi mais azekela muna ye suka so comprendre ma message de bozo mona tan atika abome période mbala makote pour bakina a l'excellent la mwana nga so kumela kuna na pasi kufa po mwana za kolonga atikela ke Hérode temps Hérode petit azawana même ko la suka même ko so habitant na kufa na moment penze ko ekoka mais or kolom kila yaka za ken fuité pas ko ça va posa nzambati atindi soki lelo na bate ya lelo banga baloba nini yomoni keba tika audace kolom kila no audacité atinda mwana mo ka batamisa ye kolom kila se soka tia mone yindi akima ke batama pembeni ba monete lelo bino batebo komi na audace o mimoni ça o yende giso ko tala to monika ke pasteur yeyo et puis maloba passer na bandimi na différent aloba ka comme si yenda l'équipe bango nyonso est-ce que ba domi c'est ça la kateka ya yo suka problème suka ana lobi na meminga ngambo ya nini na lo makambo eza clair bo ko fra baninga comme si bino boza ba pire kolo mukida e ba bina fa baninga te so bazate o moko na kalabete ka tolo seigneur ngaka Eli o sa ba miracle belé na kadi ka ngamo ka bité bana nous 7000 parce que 7000 ba bana ka te kondima na banga kitoko na ndengo bata makote nini boti ko beta to ko wela ka kitelo kumute so ba ke personne suka ta va péter kwanza o zo ne bandelo fani o ko le ka pesa ba botelo ba sinso sima kande ba loba na ngomoni ko ba teke na yebi nzambe bien foger camarade nzamba ko sala ka te ngam na te yayo même ba David ba loba ko azakolonga aloba pona ko pesa ka biso makasi ya ko koma kwa to mekola mais jamais comme David a ko za pire nzambe te biyo ma David a ko za so ko mona ngeza manka abomisa mwasi abatu moi ça va tendance sur la douche à monier yo roi ne bela ba so sana bango landi mwasi moninga yo ko benga mobile motiona bando tromper ke ne sali ba bandilo tanga timbeli ka chimana batu zemi so ne tete atina ba boma mutu wana ba boma epe so yemtu ba boma ko pire nzambe ndenge yatanga kota lomo ko kama gena nzamba zo yamana ba pire seigneur yemta baranga ko monsieur pire est-ce que lolo ko tomboka susu ba ko bandela lola mususu be ko za koma boye ba makambo sana habité sans comment non ils sont mamikaka ba buka mapeka honneur na bango etika la nzamba batika batu ba respecter bango nde ba pesa bango limemia bango batika na lokumu wana mais ba zongisa matondi ki kolo mukinda leki batu nyonso botika ko sala bodas wana ngainde ministère ya boete eza don nzamba chaka ope ko kala ngo pito pesa mutu mususu Salomon azaka autant de dons abeta tolo ngo wa Salomon sagesse azwaka alobela ngona alors pourquoi toute vanité de vanité tout est vanité pourquoi ba to akala kutu ba mona ba ange boye ya fara fa sama ba ba teke yo ngana zalaki ana komi a comment bino na makamanzambo matakalo na classe suka bosi ko comme na personne sama moni sibino siko na ba poste ngo zo nzambe mtapesa ka bango to bango ba bese proclamation yote nzambe ko bengo esoka kombo moko kolo mukila ko peso kombo moko ya pesi depuis na nozana zéro ma bambelo kombo wana siko nzela zo ke no pas comme ça na place wana checking na ye ok des places mususu batu bana mbongo mais lokwa tinda ki okemba oko souffrir okemba kaka Moïse ayana ndako abima roi mwana yemo ko to sentir na zene filtre na kati ndako nazo kola ko bata mapoba yibanga ko yiba
comment motema ndeke de côté ça comme motema mabe aboma batanda on a pas que nyo comme na zelo ye ba plan Nzambe atei mabe bakimisi bandi megisa patira ko bangisa so ke negisa ko mo pesa Satan valeur ko le kakolo mukili sambela to ko banga Satan te bandaka ko prio au moment où soma Satan ko le kanza ba ko te na mamale ke botutu tata masali suma ye balala na commune oyo ko moni libabe nyanda za raboy lala kanza la te mo femme moni blocage na yo eleki makasi okena ndako comme si ba tuto ndire bazo freiner fi na yo ba papa ba kolona ba mama bota nyoko mapona kuto songse eloko te oke comme cela ira rando pani ba te yaki yo comment muta priya kate oke ndoko anga ba matia na bino continuez pasteur ko nazoloba na mona papa priya kate na mama bando prier loko ba te yaki yo soka sakana ko tindele moi to fait mais quelle éducation qui a acheté qui me colle basomba kangote papa na mama tatanga te banga façon pour qui tatana qui maman se toucher bango au côté de mauvais temps ndimanga oui pour na biboy le bas pasteur omoni bulisa papa na mama na butu na sapongi poza mwana Nzambe ko battre so banga ko lukayo na moi ndi bango bakamoka mwana to bota meto so ko kolia ete pona nini oza ya Nzambe mais na moi soko la mutu batindi okende wana mbongo pesa mama pesa papa bakam comment lelo comment ko kabela bango te ba ko freiner yo na muta pire na prière te na ko bangisa muninga muto ate ya lelo muto a prière fa ba be tala état d'âme na boité mais bo exagérer de so singi muta mukito sunga nani ngana kama na komo kama ngamo pesi ko comment na ko kene église na pesi mabonze bele me na kutana bato na nzela ba lilinza na lipa o senti que o ya aveugle o penda ça handicapé à solo na beti ekara na keti na pesi mabonza non non ça que loko souté oh mais kuna na l'église aux ali pamboli deko landanga bien omoni kolo mukila mona na te so na lingio na zo mone boité na linga Nzambe comment na zo kena pesi mabonza na église na kuti batu bale lanzala pe ba handicapé bazanga pui bakuta pe na mwana Nzambe a prière na vérité a tsenga ke na nzala pour baka zo somba lipa na bité na kekana ki no pesa ka no offrande mon frère tiki batu misatu te te mako ya makam se photo là te na kende ko expliquer l'église en tout cas pour nos frères d'aller na peki te pour na kuta na bato ba na difficulté na ede bango na nzala mbala sima na kopia ndeko na lo bano makambo so yokinga uweba yango koma lelo muto so nga kufa zo dinda ore ba bende ya bima bazo sala selfie na tano ndenga sala tala filmer bien tango ko dinda il fallait lobate aller publier muta dindia wa takataka to filmer ke biloko bokoma nango so kama kamna bisa na yo capacité bokoti si makambo ezala kate botenga misi mukili biso moko mususu na solo ba pays so ko mona la biso za foti ba konzi be foti na biso toke cercueil était comme ça qui ba $1000 et bembe mutakufi cercueil $1000 ko bokotala ngo 20 minutes après bokoti na sama bele ke libela vitrine coûte zaka o bomba ba sani mais ça na moins cher par rapport à cercueil vitrine so to simple to ba sani za ba $80 100 cercueil mutu ba hotela 5 minutes 10 minutes et koti na sama bele $1000 bo weli ko som na biso na batu ba teka ba nani ba so mata pay pass après ba lela biso to do soma ba c'est la makamna luba c'est boboy ko somba e ko kitatalo tant bozo somba bozo favoriser après bolela et comme bébé mulanga masangeza ki boyetin ke ota ba terrasse tout plein est-ce que ba beta rabale na poko bozo sopa mai batandi baki bakiti qui ça sur la place na beta rabale na poko te o le ka bakiti qui ça c'est comme la foire fête moko si la raté tous les quartiers fête ina fait bozo le la pays passe bazo nyoko la biso me masangeza aussi les aussi mais batu pe basala ka te bozo c'est la mbongo wapi po bino te bosi bakisi te non bino mo bébé c'est bino bino pe boko se ba yini bino so boye gande tulite teka kwanga chere so mama tele boku na ngibando bébé bisa bankwinga oto kichate tamba simo ke do teka so na priona jamais quartier bazana mbonga malonga te to kichapina na se bino mo bonyokoli bino pe boko se ba yini bino na bakonzi bino mo bolingi bino mo te yo kanga na lo bano vérité toli a pété oza sagesse ya pété moi ça tulié atuli aza masque diversité kitoko ne bozo mona langage na e abo fana bana basi mibalité réponse mabe azo comparer mobile na famille na bango or libala na ndako eza différent okolamba na ba récho kuti mobala ba koni soko lingi ndima condition bo ke ne chomi mamino na contribution comment si ma remorque azo commander mutu mais or mutu comme c'est matadi isa ko kamwa suka comme na zebisa suka
omona mwasi libala ezosalema mobali ti samedi bakati nono esuki te kolekaka mbango lokola ndata sango bokendaki na bakasi yango combien puso eleki bokende tika kuna wapi ya filibe accompagne bango mais tala mwasi sikoyo na salon ngasa na moni ka boyana ngo bala sute fa di bale kufa okoti na mutambu parce que mwasi na kati ya salle de fête na salon batie manzaka lokola koya saka nginyama sazo pepulonga mama kukuto longi wana kuna mobile kwa tumba puso eke wapi mama kamlinyo nga chia tala osaka nga na ebisa yo makamu na mona kango vraiment bana avance pasteur OK le bien na ebisa ba OK le bien bozo mikota bino moko na kaka kolinga koleka meboye te nga na trichaka libala banyama na donkaka tous les nyama mobali na taka comportement ne devant basi na bango nga fona sala bongo po biso te kokuta banyama même te zo comprendre que ne bien pas banyama balingana fa batu tango efa yaka Adam ayaka akuta banyama ka mibali akuta banyama basi na mibali ça les avec qui basi lepe moi si c'est qu'il faut comparer dans banyama parce que banyama tant va dans moya et ça s'appelle le lobby te nzamba ko lo lobby mais sali mila parce que banyama na ndo solandeni na harmonie mais ça muto aya c'est que bezaki déjà tala moni ngunga mobali abi ko chali to ko leka muto pour bandali bolinga fa biso ba na ko pesa mate ya parce que continuer na kabisa yo yo mona ka basa banyama chaka rouge lèvre mais bien to bater ba quoi comme ngate na ko ya alors parce que bino bozo faut y harmonie soumission eloko ezangi tala ba lion ba oya basi ne bakangaka nyama se mobala soko ya suki ebele bango surtout batiki komo kanga lupangu te bango nde bakangi nyama na bango mais pesa autorité papa liya tanga so liya pe après telemi ale bana baya après ça bana batonda la terminer bango le basi ba ko ya autorité ya basi à lion o ba pesa ka mobali kilo pourquoi bino batukutu ba bala ka bino Pastas, réalisation est signalée déjà, nous sommes presque à la fin de notre émission. Bien très chers amis internet, j'étais très heureux de vous présenter cette émission avec celui qui est mon invité, celui qui a été mon invité d'aujourd'hui, Pasteur John. Je dis un grand merci à Jemima Eltel. Jemima était de Babik Saltation à Lena Lazaïroise, petite sœur propre depuis France Babik Saltation, Lauriette Mampoula, Babik Saltation à Benjamin Soumalibos, Benjamin Soumalibos, Babik Saltation à Pasta, tout commis déjà dans Souka, il y a émission, qu'est-ce que les gens vont retenir déjà dans la matière? On a vu déjà, comprendre très bien. Donc tout le pété basse. Tout le pété c'est la lokola bilo ko fête. Pacha ke belem tu pona guna yo. Na on a lobby waza na para kanga kanga. Nga role nangeza ka ya 0. Na linga makate me ko boya ngate. Poso ke senga bambongo na yo. Avec comme un kilo faut benga nga ba 0 na sima po chiffre za la kilo. C'est trop profond. C'est trop profond. Alors, Pasteur, est-ce qu'il y a quelques saltations qu'on a déjà là-bas? Eric Manzak en Mali, en Belgique. Sans oublier Cookiston, le grand champion de l'Autriche. Après Simbote na Yemoko Leboa, Cleboa, Serge Leboa. Après Simbote na Papa Manuel Miyuna, Nicolas Zana Brazzaville, bon séjour na yo. Sans oublier Maman Stéphanie. Marco Loco, mobala blessing na Irlande. Pambote Bele, Pesimbote na Nansinga, que j'ai mis na Texas. Vous mettez la petite sœur propre base, vous mettez la batikayo. Pesimbote na Yomorope. Merveille Kodituka. Merveille Kodituka base, vous mettez la mon frère donc bon travail. Vraiment. Pambola. Simabilili to zalaki Ado les pros. Ado les pros, vous mettez la chaîne abisso. Vérité Promo TV. Vérité Promo TV, vous s'abonner massivement. Na grande samba liboso to kutanité. Toujours. On est ensemble na staff du Tozalia, donc tu l'as pété base, tu l'as bien tout fort. Vraiment. Merci, Pasteur. Bien trop chers nos amis internautes, tout commence bien, finit bien. C'était bien moi, votre homme, le serviteur Merveille Kodituka, maestro de la presse congolaise avec mon émission Restons Positifs. Vous qui n'êtes pas encore abonnés dans notre chaîne Vérité Promo TV, je vous incite de vous abonner, je vous invite plutôt de vous abonner massivement dans notre chaîne pour ne pas rater même l'une de nos émissions. Je dis un grand merci à Ado, le professionnel qui a été derrière la caméra.
caméra. C'est lui qui a fait de sorte que vous puissiez bien nous recevoir chez vous dans le maison. Et pourquoi pas dire un grand merci à Aimé Le Wabapanoukou, Mystère Very, le Saint-Esprit, le sponsor officiel de cette émission. Et pourquoi pas dire le patron de Vérité Promo TV. Et sans oublier Theresia Mukankou. Babik Saltation à Jolie Moussampa. Madame Jolie Moussampa depuis Belgique. Babik Saltation à yo. Pourquoi pas Bienheureuse Pembele Mamana Wonderson Kwedituka Babik Saltation na Bélanger Mampuila Babik Saltation na Parola Kerticia Babik Saltation na Yoritz Lokato na commune Suka émission nangai. Abonnez-vous massivement Tomonani à la prochaine numéro. Big up.